Erwan Ikote. Tatiti Gana. Lucia Sasa. Papi Okito. Docteur Simba Luzayadio na Luanda. Awa boluka bonioma. Bobosana te bolingo. Esemaki na Charlie Prince. Libongo. Ate basekila yo bu. Obila. Dudu Kibinda. Dede Baku. Bijou Kabamba. Mike Makema. DJ Seni Kabeya. Libongo. JC Kanu. Eshoketi na ndala. Jessica Solomon. Libongo. Yebulembi libongo. Mifi Abia. Libongo. DJ Miel. Sele Muloko. Raf Ngindu. Le pétrolier Laurent Sokoko. L'agence d'export et d'import Michelou Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping, Yaboye, bazwi wapi? Eh, viens nalobi boye oza mwana ncangu mwana njili oyebi yango bien ke jb service eza agence ya mwana njili mwana ncangu mais ozosazarde otindaka bakoli na baagence moko boye banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019 koli yango eya te oyebi ke ti lelo esalanga mpasi agence ezaka moko awa na ntiango na njili na sainte thérèse jb service nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli 10 yango nyonso ekomi epuis naza mpe na likokoma te mbala moko papa nini eza kolelisa yo esengo soki eleki makasi jb service eza kaka wana kisasa te mais eza susu wapi kozanga koyiba eza liwa ya mobimba jb service soki oke na brazzaville eza na kati ya braza mpo na bato bakamata biloko na bango na brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya ya maya terrain moko eza wana ya football odini te mama odini te aye nzela moko na biloko mama di oui naye nzela moko na biloko tokoma elobi toza awa mpo na bino tozosala mosala mpo na bino aza mondeli te motu mwindo azali congolais lokola yo na ngai azali motu mwindu me makila mondele josé bayila yango omoni jb service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa fwazeleo fwazeleo mumina. Salut fidèles internautes, vous qui êtes abonnés sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la fidélité et confiance que vous pouvez biso partout dans le monde. Quand le barabo s'abonner toujours sur notre chaîne Congo Promo Télévision, vous n'allez jamais déçu. Merci aussi à mon boss Rafi Ngendo. Canal Bar, la sagesse, l'intelligence dans un même corps. Ainsi qu'un jeune Cédric malgré son m'a pesé, là c'est ma caméra. C'est pas pesé 60 kaka. Alors ça l'effort pour Ayasu Mounene. Merci aussi à maman chérie Yvette Motenge depuis Liège. Hein, maman chérie Yvette Motenge depuis Liège. Merci maman pour le soutien. Et ça va vraiment bien. Hein, mon oncle Jolie Ginta des États-Unis. Et je n'ai pas battu. Pour aller mon oncle Jolie Ginta na Sassouni. nayebi te mpona alia moko mbongo oncle na nga moko nasala nini. Merci vraiment. Ainsi que mère Dieu de motema nanu mojinga. Lelo vraiment naza na na masala mbiya lisusu bato bakasi tolobelaka mama Moïse mbiye mais lelo totouche un peu ba ba actualité nyonso po bato bayebi biso tokendaka to kote wana vraiment masala mbiye nayebi te mote. Oui, bonjour Alvin et bonjour na bato nyonso batala biso na Congo Promo mpe na propriétaire ya site Raf Ngindu. Raf Ngindu abi mikolo nazaka na abi eza nini nga na bisika ba actualité na ba analyse esenga na salon. Bien sûr que oui, bazwa moto azoloba bien pa olandama non. Merci vraiment bazwa moto azoloba bien Willy Michel le code mondial, ya Willy Michel le code mondial, merci. Ainsi que mère Bénédicte hein. Mère Bénédicte Motema, papa Pacheco Koitila, hein, maman sociale depuis Allemagne. Masano Mbiye, actualité Moïse Mbiye, malgré Nicolo, tout ça, un peu mamba fali pour te toucher, maman, mais justement, bah, tu vas vite, le trop Moïse Mbiye, maman Moïse Mbiye, soukane. Oui, maman Moïse Mbiye eza lisusu te oyo bato nyonso bayebi euh, baretiraki plainte basengi pasteur pardon alimbisa bango e pasteur aza na concert na Angola oyo akendaki pa papa Mukuna asambela ye pour que la grâce de Dieu eza sous likolo ne makasi. Merci Masana Mbiye, malgré tonga tokóma kote ya mpo bafoto epubliaki na bato bamonaka oti na bareseau sociaux bazotia le pasteur Moïse loboko epa pasteur Mukuna oyo okumisaka na baémission nyonso. Mais ya kotala makambo oyo niveau ekomaki ntina justice Eliane yango ake retire lisusu plainte et puis alobi pasteur alimbisa ye. Est ce que eza eloko moko eza na kati te? Est ce que pasteur akende te mpo basoigne makambo yango et puis basilisa yango mpo asenga bolimbisi? Mpo degré totala baactualité ya Eliane, totala baémission, bainterview, Eliane azalaki tellement déterminé, alobi aza na mposa mbongo te, aza na mposa honneur na osimaki retire sous plainte. Nayebisaki bino que on ne joue pas avec l'homme de Dieu. Mosala ya Nzambe basakana na ye te. Elle a compris que pasteur aza mosala ya Nzambe, bato bandaki ko-influencer bamema vine na malédiction, a juge bon a détruire vie na ye te, a s'excuser auprès ya pasteur. Ezalaki facile pasteur Moïse Mbiye alimbisa na ye après humiliation na ndenge alinga akitisa nkombo na ye. Depuis le début pasteur asa alobaki alimbisi bato nyonso to baza na ye mabe, aza likambo te. Masala Mbiye na bino bato oyo bandaki kodéfendre les pasteurs na nkombo ya église, parce que bato banotala mingi nkombo ya église de réveil ekende ndenge eyaki tellement na ya komba na nga plus ezalaki que badétruire église de réveil te, parce que bavie ya bato ebele ezobika lelo oyo grâce ya baprière ya église de réveil. Mpe eyeli biso bososoli ya makambo ebele oyo bato bazalaki koyeba te avant. Bayeli biso vraiment bososoli na yango ndenge bandaki kolutter pour que l'église ezala, mpe kolutter pour que badétruire te bapasteur oyo ya église de réveil, parce que bakomaki kogénéraliser, kodéstabiliser bapasteur wana nyonso. Parce que bozalaki na facilité olimbisa mpe Eliane na ndenge asalaki pasteur Moïse Mbiye, bino bandimi et puis bachrétien nyonso bozalaki derrière ya pasteur Moïse Mbiye? Biso tolimbisa ye so atelemi devant l'église, asengi pardon, nde tolimbisa. Jusqu'à maintenant na bolimbisi, bozalaka na kana? Jusqu'à maintenant tolimbisi ye nanu te, parce que eloko oyo asalaki ebebisaki kondima ya bato ebele. Parent mosusu, mwana nga mosaki ya église, zonga, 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 tu vois, ebandaki kosala vraiment bien. Bandimi mpe na mosusu mpe baleme na bango. Te, na cité bete ezali plein na plein, vraiment na lelo plein na plein, si lelo plein na plein. Vraiment plein na plein. Photo oyo bato bazomona na Facebook et puis na baréseaux sociaux, Moïse Mbiye akendosala ni le pasteur Moïse Mbiye akendosala ni pa pasteur Mokolo? Akendaki évêque. Na apôtre Mutombo. Wana papa na biso mpe ya destruction des autels. Napesi ye bambote ebele. Nalandaki na télévision baprière nde nasuivraka but ya koya ya pasteur Moïse Mbiye na mama na biso Lydie Mbiye, une très belle femme, la femme charismatique. Bayaki mpona kopesa offrande na bango mpa papa Mokuna oyo aza l'homme de Dieu puissant, oyo bato ebele bayebi ke c'est un vrai homme de Dieu, oyo ayaki asambelela ye pour que concert na ye Angola eleka na lolenge ya malamu, parce que le pasteur Moïse Mbiye a été très combattu, hein. Monaki mwa complicité bapasteur ya mitema mabe oyo basila bandaki kobundisa, mais c'était l'évêque Mokuna qui était là comme un bon papa mpona kosoutenir ye. Vraiment bapasteur bazalaki ebele so tokoloba, parce que les évêque Mokuna mpe bandaki kosoutenir na mama mo yango achoisir kaka ye. Bapasteur bazalaki ebele oyo toyebi, baza mpe reconnu et puis respectueux na mboka na biso. Ntango Eliane asalaki choix kokende pa pasteur kisa pasteur Ngalasi na yango alukaki likambo, asali choix na ye ya yoki pa papa Mokuna, eza polémique te. Mokuna, tout le monde bayebi que c'est un homme de Dieu puissant, mpe un homme de Dieu atamba na obanga Nzambe. Merci. Tozalaka na sujet ya makambo ya Nzambe. Lelo tozomona ingénieur na osengo otiela ngai image ya bato mpe batala yango déjà, mais tozongisa un peu po toaborder sujet yango ya MG 30, ndenge asalaki témoignage na ye, abongoli motema, et puis tozonga nsima. Je voulais vraiment appartenir à Jésus. Et je remercie mon Dieu, je remercie l'Église, je remercie Mamina, je remercie Alléluia. Dans tes ailes, dans tes ailes, Vraiment, je pense que baabonné nyonso ya Congo Promo Télévision bauti kolanda image ya sœur Muje 33 alobi akomi Marie José na image. Vraiment esali bien, akomi na ngambu ya bachrétien. Nayebi te soki okoloba nini par rapport ya image wana, point de vue. Nga nasepeli makasi parce que azongi na nzela, parce que depuis le début toyebaki bango ke baza basœur ya Nzambe, mais tozalaki étonné ya komona ke bakoti na mama mokili, bakomi koyemba banzembo ya makambo ya nzoto, bakomi kolongwa bilamba oyo ezalaki kopesa lokumu na Nzambe te, mpe Saint Esprit ezalaki kati na bango te. Ntango lelo azongi na nzela, c'est une très bonne chose oyo naza vraiment kosepela nango makasi, mpe nasengi Nzambe akamba ye mpo akweyisa masu te. Vraiment, Nzambe akamba ye, akweyisama lisusu te. Ya kotala ndenge MG 30 abongoli motema, est ce que okopesa mpe conseil na bamusicien mosusu oyo basalelaka? Toyebi te, po tobengaka musicien chrétien, musicien profane, vraiment. Epa Nzambe alobi: "Bozonga epa na ngai, nga Nzambe mpe nakoya epa na bino." Balobango na Proverbe 30, elakisi ke faut biso surtout tozonga makolo na Nzambe mpo tomona bagrande chose oyo alakaki biso. Eza te ke tokomona bonheur ya Nzambe kaka na kati ya makambo mokili, mais tokomona mpe na kati na présence te, mpo alobi or, argent eza ko appartenir na biso bana ya Nzambe. Vraiment, merci. Na yo olobaki ke kondimela Nzambe batinda moto na makasi te, parce que baéglise eza ebele oyo ezali koprêcher la bonne nouvelle. Tant que bamusicien na bazokonte kozala na kati na kisi, bazoboya koyoka liloba na Nzambe, na jour asuka bakozwa jugement makambo na bango mabe basali. Merci Masana Mbio. Soki ezali bapasteur yango contredit bamusicien nde otouche, mpo wana mbamoke batakisi bapasteur oyo tozomona baosala bango ebele bango. Tokotalanga, excusez-moi, tomoni MG 30 eza au clair, eza na YouTube, mpo motu moko mpe te afungola mbanga alobaki akangisanga. Eza YouTube, alobi bien na nini oyo kutu otolakisa image, azolela: "Nzambe na ngai, limbisanga, je suis plus MG 30, je suis maintenant Marie José." Nzambe alimbisanga mabe nyonso naseka ye, mabe ebele basala bamisi, basala mabe ebele oyo kutu motu moko ta contredire nga kema moto aloba nakosi. Bamisi aso bakisi, balia bato, basala mabele. Merci vraiment, Marcelo Mbi. Marcelo Mbi, actualité monsieur eza ya Ken Mpiana. Je pense que tosalaki émission na Muna et puis na Congo Promo Télévision tolekisa ba image ya Ken Mpiana ndenge akitaki na Belgique. Nayebi te point de vue lelo Ken Mpiana mpe na poto na makambo nyonso bato banoloba falaki poto amemi Ken Mpiana te, kisi nzo akuta loba Ken Mpiana so ake poto bakate loboko, mais tomoni Ken Mpiana aza na poto. Ingénieur na osenga soki otielanga image ya Ken Mpiana na Belgique, nayebi te soki eza possible na Belgique. Nsima Masala Mbi apesa point de vue na ye mpo tocontinue na biso. Merci. Ken Mpiana satellite fimbu na fimbu na Paris. Angel Moswahili Magizembe ebe salo moni Magizembe. Arnold Bondolwa, Cédric Alugo. Chiambala Masalanga. Cédric Alugo bana Canada, vieux News nana baelenge, donc carré carré. Tokos tokoma ekomaki déjà. Baya baza Bayaka na chambre quel bien là. Ouais. Taras. Mal à l'aise. Aïe. Ouais, mal à l'aise. Masolo écrit mal à l'aise na Bandal. Bon. Bozomona makambo. Bana mokili. Merci na image wana, ingénieur. Nayebi te point de vue mpona image ya Ken Mpiana na bamusicien na hotel, nayebi te okoloba nini. Point de vue na nga, c'est normal. Ken Mpiana fait 16 ans na mosala télévision, c'est normal. Lelo mpe futa ekoloba Fally amemi ye, nga na sûr te, parce que ntango Fally akendaki, akendaki na bamusicien na ye. Biso toyebi bien ke soki musicien akei, akendaka mbala moko na bajournaliste na ye. Esika fala papa na ngai totika bila moto na moto akozala asali mpe aye démarche etombe mpe neti ngai naza na visa na ngai boye nakei poto namokozaka enene te na fali Igela coiffe ikote Papa na Kerwan éternel Kenaya Kanda taba ikote Sensi Nganda taba Fene Nganda taba Chez Hugues la coiffe Ikote Papa na Kerwan éternel Kenaya Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Icoté. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Donc soki tokoloba fallait facilité bango kaka cachet ya visa. Je ne pense pas. On est bato totangi classe, on est des intellectuels. Nabi ke Clara Kalombo otala nga ko contredire nga te, mpo ye avoyagea, akenda bafrance wana, amona yango, ayebi ntango avoyage akenda mokonzi yango ya parti amemi ye te. Mais ecoïncide ke mokonzi yango ya parti akendaki 2 jours avant et après ye aye alandi 2 jours. Est ce que mokonzi yango ya parti moto amemi ye? Amikendelaki na ndenge nde makambo na bango ya bafemme nde ememaki ye na poto. Mais pourquoi komo ezobimaka Fally mpo kamta ezomema bango? Yo oza moto ya te, comment dirais-je, oza moto ya théâtre te, oza journaliste, oyo babase oyo eleka na internet. Awa mpe ntango nga mpe na voyageaki, ekomaki o eza wata moto amemi nga na voyage, mérite amemi nga te. C'est normal, totikaka te. Okomona bato ebele balobaka ke wata amemi nga, wata amemi nga. Après une année aya fongolisi caméra, avanda bi e wata esalele nga ne ezalaki mbongo na nga mona mikende natangaki akomoni mpo azwa impact. Ntango sikoyo omoni soki moto aza en bon terme na moto nde tokoyeba vérité te. Tokoyeba vérité soki bakomi na koswana. Mpona sikoyo dire que Fally amemi, je suis pas sûr akosi. Merci Clara Kalombo, la crème de Bandal, aza nsima ya caméra na jeunesse. Cédric, bazolanda biso, baza koassiste biso na émission par rapport ya concert ya Fally Ipupa oyo tozotala bavideo. Bokichu azosala concert ebetama te. Tomoni mpena bato baza sensibilise na badrapeau ya Zaire, balobaka concert ebetama te, akati babillet. Nayebi te point de vue ya makambo wana oyo Bokichu azosala concert ebetama te, Fally abeta te. Ah oui, nako contredire Bokechu te, aza na baraison na ye oyo ye moko azotelemela lelo ke concert ebeta te. Nako contredire ye te. Mpe bacombattant oyo bazoloba ke concert a Fally ebeta, nako contredire mpe bango te, parce que bana baraison na bango mpe bapesi ke concert il faut ezonga pour que moi circulation ya mbongo elekaka facilement. Je suis ni pour, je suis ni contre. Soki concert ebeti, c'est une très bonne chose. So mpe ebeti te, c'est aussi une très bonne chose mpona mpe kosepelisa bacombattant oyo bazali mpe kolela lokola babokecu, baodombo, bazala un peu soulagé. Mais on peut analyser vraiment to marteler sur sujet oyo. Cause wana eza nini? Mpo toyebaki cause ya liboso, bato nyonso bayebaki ezalaki mpo président na biso akala alongwa, président sika akota. Esalama mpe bongo, baélection esalama et puis président mosusu, président Fatshi, akota na pouvoir. Parce que cause yango eza nini oyo? Bible elobi que le cœur de l'homme est mauvais. Bato ya classe batangisi biso, ba professeur bi ke le cœur de l'homme est mauvais. Bamikolo bavandisi biso bi ke motema moto eza likundu. Moto ya mokili akolinga te ke yo olata bijou moko ya propre na kino. Abi alvin wana faut asouffrir, azanga ata caleçon te, azanga ata ketch. Yango nde eloko eza motema ya moto. Raison bacombattant avant biso tozalaki pour bango ezalaki kozanga mayele ke bacombattant baza na raison. Kabila faut alongwa. Kabila lelo alongwe, batie mwana mboka Fatshi, mais bakomi su contre ye, batiaka Fayulu, batiaka Fayulu. Jour mpe bakotia mpe ye fabi, ah, Fayulu akoma président de la République, batia Bemba, batia Bemba, Bemba mongala azwa bokonzi te, batia Mozitu. Bayebi eloko balingi te. Komba na bango eza nini? Ngai namonaka bavrai combattant ezali évêque moko nazobunda na kati ya Congo, ayebi mpasi, ayebi situation peuple ezali kosubir. Yo ovandi na poto, olati blouson ya cuir ya propre, olati basket ya bien, oyebaki ekomba komba nini. So bo oza bavrai combattant, nalingi babokecu wana baya bango nyonso na Kinshasa, bacombattre mpenza bien bien bien. Lokwa moko koma na bango, je trouve ça eza nini? Mais soki ke bakoinsiste musique ebeta te, mpona bazopesa baraison que baéducation bana bango ezobeba, makambo ya diambe ezokota, makambo ya kimoyiba ezoya, eza na raison na bango. Nde concert yango nobeta te, baéducation bana bango ebongaki. Selon bango, babi ke éducation bana bango, bamusicien bakoma komisa basi na bango, basi na bango, bana na bango, basi na bango. Mona musicien moko asente mama na bana na basi 6, tia bango zemi. Bamoni ke mambo bongo esalema te, bajugeaki bon que bamusicien babeta te mpona esoulage bango. Kombango depuis kala ezalaka bongo, po kombango nayebi te nde olobaki yo moko, uti oloba yango, ezalaki mpo le président Joseph Kabila alongwa. Kombango ekoma esu makambo ya basi, tout ça, po bapoint nyonso toyoka na biso ebima. Bato babimisa 6 à 5 points, soki 6 points. Ya liboso, Kabila dégage. Ya mibale, bazoyiba baminerai na barwandais, il faut bango nyonso bakende. Troisième point, bamusicien bazwi basi na bango. Quatrième point, bamusicien basoki bandako ya kitoko, bamusicien bakosi biso. Cinquième point, bana na biso babebi éducation. Sixième point, balakisi biso kimoyibi, toyibelaka bango mpona bamusicien bamvwama. Navandi, namoni nonsense. Maman, par rapport ya culture na biso, mpo tomona mpe bamusicien mosusu ya libanda, lelo tokomomona banigeria baleki biso, baivoirien bango beta partout, eza mpo bamemaka culture na bango libanda. Biso tozalaka na bamusicien masana mbiye, toza bapanzi sango, tozalaka na bamusicien, tozomona comment est ce que bamusicien na biso bazosouffrir na bapropre effort na bango, mpo lelo toloba baproducteur baasuti bango, bamusicien balobaka baproducteur bango ma baescroc, etikalaka bamécène, bato bayedaka bango kaka nzembo. Moto akopesa ata mosu 3000, ye mbenanga kaka nzembo wana, su ake nango studio mpo asisa su misala misu ya mike. Ese tokosenga te bakomata batika? Que bamusicien mpe bazwi. Pourquoi bamusicien, ntango bato batombola bango mwa mingi, bazwa mwa mbongo mingi, bamusicien bakomi na orgueil, bakomi okangisa bajournaliste, abosani babienfait ya bajournaliste, abosani que pour ke ya yebana ezalaki na nzela ya journaliste wana. Azwaki caméra na ye, azwaki micro na ye, atiaki ye pour que producteur wana ya poto amona ye. Ntango ake poto deux, trois fois, akomi na jalousie na bajournaliste. D'autre part, balobi soki mpe babeti te, namoni mwa misi bakoma mpe na mwa risque, parce que moi mpe misi abi nakini nanga na osala navanda poto meme 6 mois. Après 6 mois ye monene avimbisi matama osa. Vraiment. Ocomprendre nde koma mabe. Soki mpe bazobeta te, ezozala mpe bien mpo mwa respect mpe ekotela bango, ezala bien makasi. Omoni teke mikolo bajournaliste bakomi mpe oke poto na ndenge na bango, mwa mpe buzoba mpe esili mwa mingi. Ke komona journaliste ekosorola basali na ndako ya musicien ekiti mwa moke, ke musicien atondisa bamaître na nini na ye ya répétition, bobeta ye, kata ye liboko, buka caméra, esilai quand même. Bafanda, c'est bien. Je n'ai illustré biso image ya Werrason oyo ayebisaki aussi bato basoutenir Fally Ipupa. Salut, salut, salut tout le monde. Je demande à tous les amoureux de la bonne musique de soutenir Fally Ipupa pour son concert du 28 février à Bercy. Et à tous les Werrasonics, je vous demanderai d'être présents en ces grands rendez-vous. Balobi, tozanga te, tozala biso nyonso mpona kosoutenir culture, parce que culture na biso il faut ekende liboso, il faut ezonga ndenge ezalaki. Bafrère na nga oyo boza na poto partout, eloko nyonso ezalaka libandeli mpe na suka. Singa famille ebendanaka me ekatanaka te, c'est-à-dire totya na se, tocomprendre ke toza na besoin ya culture na biso emata liboso. Alors nakosenga na bafrère na nga tout oyo boza na poto, badiaspora, rendez-vous na bino eza na Bercy. Merci beaucoup mpona tous les artistes congolais oyo bakaki message na ngai nasalaki epai ya Papi Mboma. Vraiment na remercier bino, tozala biso. Et puis tomona bamisi ebele bapesi bapoint de vue na bango ke concert ebetama par rapport bana mposa culture na biso ezonga susu, po lelo toloba Fally Ipupa, bamisie mpe baza na poto, bamisia nde baza na poto, baza mpe na barelation, babwakaka depuis Kine, bakokende kuna et puis bazongisa barelation wana, epesa bango mpe ta mosusu makambo masana mbiye. Nayebi te po tosisa sujet oyo, okoloba nini? Omoni te ke bamusicien balakisi bino solidarité, hein, le mot qu'il faut, balingani bango na bango. Mais biso na bajournaliste, tomonake bakangisi journaliste na musicien, solidarité ata moko te, ke totya ata micro ke ah, bakangisi journaliste x, toloba ata musicien te. Moto mosusu bakozala mingimingi mpona musicien, mpona musicien. Après wana afine mwa 50 dollar. mpona baintérêt kasi ya 50 dollar abimaka mpe na musicien akoma mwasi ya musicien wana afingaka bandeko nde na aveni ya baninga na aveni mpo amona neti akomi. Mais omoniki bamusicien balakisi baza solidaire, bazoloba na langage moko ke moninga na biso abeta mpo kesunga mpe bango baya mpe kodiembela na nsima wana bazongisa mpe concert. Vraiment, Masana Mbiye, vraiment, la CP na Mambolobi, c'est très profond, vraiment. Masana Mbiye, par rapport à Dei ya Kamo Lopez, na évité, programme où ebimaki awa, batiango lisusu jour mona ya Dei ya Dadi Dikambala, na évité programme où changé, tout ezalaka bon. Papa, omoni, excuse, moto so akufi, bakoma kosakana na ye. Mpo na nini nalobi bongo? Na valeur ya Eveline Kamo, bakoki kolela lokola mbwa bongo te. Je suis contre bajournaliste oyo bazosala baréunion buzoba wana, baréunion moko bozoponana ponana, eza buzoba. Ngai nayebi ke bajournaliste fo bozala na unité, unité, unité. Ezala ke tokobengana biso, tokuta na place X, tokoloba programme boye, makanisi na yo Alvin eza nini? Est ce que jour oyo totie, est ce que eza malamu? Alvin abi te, bamama, jour oyo ndenge totie boye eza malamu te, totie ta jour oyo po epermettre tout le monde te. Oyo bonde ggg ngai ggg etali ngai, programme yango buzoba basali wana etali ngai te. Biso tozalaka corso ebimi, tokokende pour que totala ndeko na biso Eveline Kamo. Mais je suis contre bajournaliste na association yango ya buzoba. Nini ezosalama bongo mpo solidarité na bajournaliste ezala te? Eza par rapport ata mosusu ebele baoleka, baokanisa baleki ya misusu. Ezozala te, pourquoi? Parce que bajournaliste wana bazomona ke bayebi mingi, baleka na télévision, bakoma. Mais ngai lelo nazoloba bango devant caméra ya, comment dirais-je, devant micro Alvin, na caméra ya ingénieur Cédric, na site ya Raf Ngindo, boza eloko moko te. Exploit bajournaliste internet bazosala, bino bosala yango eloko te. Boza kutu na mababe, boza eloko te lelo ti lobi. Oui, minene bosa esimba bino te, au contraire ezosopa nde bino. Bokomi neti kolela Eveline, mais bokosa neti biso ke tozolela Eveline, or ke bozali motema mabe. Obi bon, tolukaki ye, tozwi, tokodiminuer ye esika botie matanga ya na mosika na Limete na 16e rue, ya na mosika asanef ezali awa pembeni oyo kuta kopermettre tout le monde baya matanga wana. Botiango na mosika na motema mabe, mpe bozopesa jour ya matanga yango ezoyebana malamu te, bapolo eza te, eloko eza te. Bakomi bino ande minene mpe boza eloko moko te. Sikoyo nani aza président, moto oyo azoorganize mamo nyonso, boseko oyo nyonso eza nani, oyo ye azozwa badécision sans ta mosusu volonté bandeko mosusu? Ayeba mingi na na ntina koyeba ye te, ayeba mingi aosa biloko na ndenge alingi ye. Mais bainternaute baza mposa bayeba kombo na ye so eza nani. Etali ngai te. Association de GGG atanga mingi. Masala mbi ezala na baassociation wana te ya presse? Nazala na association wana te mpona na boya buzoba. Mwa motanga komona na ndenge ya mabe, balobaka komona na ndenge ya busenzi, j'aime pas. J'aime être toute seule, ça me va vraiment. Merci Masana Mbi. Je pense que jeunesse dit comme aussi na biso. Tout le monde comme vraiment na suka émission na biso na biso. Point ni auto touché te, oza libre na micro ya Congo Promo Télévision et puis ya Baka TV, je pense pe écoute na Baka TV. Oh ya na PC mote Pacho RFI. La solidarité ekolakisa force na biso ba journaliste. Liloba suka eza kaka tofinganaka te. Ya soki oke poto, elakisi te ke oleki bato batikali, mpo mpe moto atikali akoya mpe poto lelo asombi mpe baimmeuble, asomi babiloko ebele. Po mpe mpona mpe namona bato ebele balobaka ke biso nde toke poto, bato mosusu bakoya te. Bato bazoya poto, eza nango te ke savon mpo esila, ekozala kaka. Bato bakenda na 99, bato bakei na 2000, 2001, 2002, 2010, ti lelo mpe na 2020, les gens continuent ya koya. Avi eza ndako ya motu te, eza ya bato nyonso. Ntango yo nzambe apesa mwa chance ya kokende mwa avant bato, batela monoko mpo mpe okoki mpe okende boye, olingi ozonga mpe crash d'avion, okufi ya ozongi mpe te, histoire no mpe esili na mbango ndosala na mbanga na esili. Il faut être bien avec des gens comme moi, je suis très bien avec tout le monde, même si nazala na écurie te, mais nazala na problème na motu te. Je cause très très bien avec tout le monde. Nde yango wana ezali Pacho déjà aza de retour na Kinshasa et na Banka Télévision, site na bino. Na osenga bosabone ebele, esala vraiment bien makasi quoi. Na apesi bambote ya trop na sponsor na biso officiel Tom Lubai. Tom Lubai, bambote na yo vraiment, ezosala vraiment bien, sponsor officiel ya Banka Télévision. Napesi yo mbote, Tom Lubai. Je salue aussi. Benoît Kondolo, bambote na yo. Je salue to Chocho Bokito, oyo déjà asali retour na ye na niveau ya poto po akota justement ka concert ya Fally Ipupa. Na salue vraiment Chocho Bokito, bambote na yo. Et napesi bambote ya trop na Benoît Kondolo na ZSA. Président Chikito Mushashino, eh, bayoka douleur. Bambote na yo vraiment papa, bambote ya trop na papa GG Kalonda. Eh, bakabelo yango nazozela zela kaka esalanga vraiment bien. Bambote ya trop na Clara Kalombo, la crâne des bandales, elle reste toujours number one quoi, incontestable Clara Kalombo, la crème des bandales. Dès qu'on a Bino dans mon émission, le retour avec force, le retour avec force, et aussi je l'affirme et aussi je le confirme, de Wilfried Bopili Ngambi à Londres, mais comment Ngambi du monde, Wilfried Bopili, Wilfried Bopili, Wilfried Bopili, et ça lui vraiment bien makasi. Le linge sale, c'est là en famille. On est maintenant en bon terme. Je le confirme avec Wilfried Bopili. Mbote na yo, je te fais de gros bisous vraiment. Je fais aussi des gros bisous à mon fils Faustino, l'amour des mamans, la joie des mamans. Ba bisous na ba neveu na nga nyonso, Joseph, Dylan, Deo, Elion, Olivia, nalingi bino mingi. Tokutani bala sima eloko lobeza sauter na yebi na nga te quoi. C'est à toi de dire. Merci. Je salue honorable Jean-Claude Vouemba, on suivra nga vraiment trop. Honorable Jean-Claude Vouemba, il a parti à MPC. Merci vraiment na bato tout baza occasion kolanda ngai na Congo Promo Télévision na émission na bino HD Tour de contrôle ezalaka bongo présenté par Alvin Lutumba, le cadet de la presse. Merci aussi à la fondation FMKS, hein, donc fondation Mukambu Kapé Kamisa Sorea vraiment. Soko sali maman et ça la bientôt tu as image vraiment en intégralité. Alvin, vraiment. Je profite aussi pour saluer le patron de l'agence FDA, Fabien Delbito, Fabien Delbito, Mambote Nayo, Rizibula, le tenant du titre, tu restes toujours, hein, il sait vraiment bien quoi, RB, RB de moi, Rizibula, le tenant du titre, Mambote Nayo, Mambote P, na bato nyonso balingaka nga, Asongongo, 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 Roméo et Juliette. C'est une semaine à solo na te, hein, Asongongo, on a fait ce bambote ya trop. Merci, Marcela. Abe Gandongo, le meilleur de tous les temps. Et merci na yo ndingo ya mbinga. Et merci trop na le propriétaire ya site Raf Ngindu, na opportunité aux opesanga pour na lekana site. Na, je fais des gros bisous à mon fils, t'as répété les sous l'amour des mamans, la joie des mamans Faustine, et je salue mon pasteur avec Pascal Mukuna, na PSP Mbote ya trop, na pasteur na nga ya motema na lingaka mingi Moïse Mbiye, l'homme de plein à plein. Merci Marcela Mbiye na opportunité pour nga na yamba yo. Merci vraiment na jeunesse dit pour sa caméra. Il y a Willy Mouché, l'école mondiale, mon oncle Johnny Gintala, oncle nanga. On voit qui Willy Mouché n'a raisonné pe Afro Maweja, il est trop aussi avec Willy Mouché. Je te salue Afro Maweja, bon séjour Vraiment? déjà à Kinshasa à toi. Et ça vraiment bien bon séjour pe la pape Théo Mukende la patache. Vraiment mon oncle Johnny Gintala, na vite pour aller mon oncle nanga fona simba ki c'est banate. Maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, maman soutenant ngai moralement, physiquement, matériellement, donc financièrement, donc ça la vraiment bien maman Botinga Yvette Motenge depuis Liège, ainsi que maman Bénédicte, hein, motema papa évangéliste Koitila, donc ça la vraiment bien depuis Allemagne. Et jeunesse Cédric, quant à moi, na ceux qui n'ont pas s'abonner toujours Congo Promo Télévision, vous allez jamais décider. OK, bye bye.